L'histoire du jour na Dikina TV, la championne, mbongo na nga. Napesi mwasi akende kosomba lopango na Kinshasa. Mwasi ake asombi lopango atie na kombo na ye na bana. Aye na poto natuna ye mwasi akomi ngando. Naloba naloba te mbongo na ngai moko Ekomi likambo ya kobenga ba police. Suivez l'histoire du jour nde libota couple ekoti mbutu mbutu likolo ya buka lopango. Suivez. Bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne notre m'a dit, Dikina donné Kandono Tete la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na abonné nyosa Dikina TV partout dans le monde esika bozali et je dis bienvenue na ba nouveaux abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille, on parle de tout et de rien. Sans oublier les sponsors officiels d'Ikina TV, mon vieux Benz Benzola Mutuka ya talo 4x4 double pression ya Suède. Bana ya Congo, avant boyoka nanu lisolo, nalobi bon anniversaire, joyeux anniversaire à ma maman, maman Marie-Claire, koko ya Nemi Onikanda, koko ya Alice ya koko ya Prestige, koko ya bana nyonso tu, elengi ya mokili. Bima suki ya pembe osala nini omema bakoko mama wumela na osimba nzete ya pembe nzete pardon simba nzete obima suki ya pembe mpo osala nini omemelaka biso bana mpo mosala otikali nango na mokili yango wana nde nalobi ke te nga soki nayembi mabe naluki nkana na yo boketshu ayembela yo nzembo ya happy birthday boketshu yemba lelo eza mokolo ya mama. Joyeux anniversaire, happy birthday to you. Ah, abebisi mama, joyeux anniversaire. Nga nayemba ta boye pe te boketshu, joyeux anniversaire, happy bebe. Ah, joyeux anniversaire ma mama chérie, nalingi yo ya mingi, wumela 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 na yo. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana ya monde entier, boyoka lisolo e bandeko. Bomoni mama ye mwasi kitoko akokola bobe bo jeunesse ekobakisama donc biso na ye tokomi obe lutte contre la vieillesse tokolata bilamba ya taille moko makambo nyonso taille moko donc mama mpenza akobeta mabe. Bomela na yo mama bandeko. Mbongo na ngai moko lisolo ya lelo papa na biso apesi bana ya Congo, bana ya Afrique, bana monde entier. Oyoka lisolo. Le poteau est gaillard. Le ballon dimi, le terrain mabulu, l'arbitre kolo, les supporters kutu koloba te. Ndeko papa bela champion na beta lisolo. Nafandaka na mwasi. Oh. Azalaka na motema na ngai. Isuku na ndenge nini bandeko, koteli kuna ndenge nini bolimbisi. Technologie nde makambo ya moko ezotosa te. Ndeko papa bela champion ya mbongo mbongo na ngai moko. Mbongo na ngai eza te ke o mwasi atiaki ata 100 euro be te. Mbongo na nga natindi mwasi akende kosomba lopango na Kinshasa. Napesi ye, napesaki ye 37000 dollars. Oyo nakutanaki nango yango wana nga moko mpe nasali nini nabakiseli ye quelque chose mpo azalaki na projet ya kokende Kinshasa lokola ngai mosala epermetaki te nabike te yo mama kende tofandaka na mboka oyo na Londres toza na mwa compagnie na biso naza na mwa compagnie na ngai ya kokomba ya cleaning nde yango nabike te yo mama yo kende kende kosomba lopango bandeko mwasi na ngai akei akei asombi lopango oyo asombaki mpo tanga ye Azalaki mutu ifale alakisa nga ba mikanda mbala moko. Nakomi kosenga na bipesa nga kasi buka lopango. Apesi nga buka lopango. Vraiment ezalaki na pokwa eh, aye après deux jours ah, tosolola nanu eza na valise naza ya kolemba bilo moka bongo. Tanga ye kopesa ngai buka lopango, natali bandeko mbongo na nga. Mwasi kombo na nga eza na buka lopango te la championnat. Kombo na nga eza na buka lopango te. Tant toloba basi ya poto nazalaki na direct. Naye kopesa lisolo pona nabeta kaka témoignage na ngai esika tokomi na mwasi na ngai eloko na ngai moko motoki na ngai. Mwasi apesi nga buka lopango kombo na ngai eza te. Ye nde propriétaire, baremplaça bana oyo biso toboti. Na bi ah mama, ata kutu yango naboyi te, mais quand même ifale otya kombo na ngai mpo eza mbongo na ngai, napesi yo mbongo oyo te. Bongo mabe ezali te, mabe ezali, mabe ezali mama, mpo divorce ekoki koya, kombo na ngai eza te, yo otia ata un ka te. Abi aha, divorce ekoki koya, donc yango wana nde sikoyo batia kombo kaka ya lopango na kombo na bi. Non, je n'en disconviens pas, eza mbongo na nga, mais okoyeka même kotia ngai na buka lopango atanke ngai nde kolo lopango, bino baremplaçant. Ndenge ezalaka, comment yo okoki kotia yo, yo propriétaire, bana baremplaçant, ngai moto napesi yo mbongo? Eza naza ata na nini te, nasepeli te. Koswana biso ebanda wana. Ha, yo sikoyo nde olingaki nini? Abi mama, zala quand même mayele, faut ozala mayele, Atake tokabwani lelo, eza mbongo na nga. Yo okoki koluka koprofiter na nsima motoki na ngai te, mais bana bakoki kozwa, bakoki koprofiter na nsima na ngai. Pourquoi? Naza papa na bango. Mais yo okoki jamais kozala tellement maline ke yo nde oza mayele. Osali nini? Osombi buku, osalisi mikanda, yo kolo lopango na bana, ngambu napesi yo mbongo, nkombo na ngai eza na kati te. Mayele mabe ya ndenge nini wana? Eloko eloko na yo te. La championa, matata na biso ebanda wana, matata na biso ebanda wana. Ntango na se préparé, nasalaki tout lokola mikanda ezalaki epa na ngai, la championa, nakendaki Kinshasa mpo nakende kochanger quand même, mpo eza mbongo na ngai. Nakende quand même kochanger, nakende quand même kosala nini, kochanger makambo ya mikanda, mpo namonaki clair te ndenge nini mwasi akosala nini, akoki kolekela ngai boye. La championa, nakei Kinshasa, nakei na cadastre kuna na ville. Makambo mwasi na nga sala epesanga mpasi. Mwasi akenda kos'imposer, donc mutu moko te akoki koya kochanger lopango wana ekóma na komba mutu mosusu, ou bien te ye soki aza na bomoi, lopango wana ekotekama te sans accord na ye. La championne, nabengi na bino, so oza na possibilité ya kofuta billet, futa na billet oya mpo oya kobongisa makambo oyo osali. Ote ngai na koya te, nakendaki Kinshasa déjà, esi nakendaki, ngai na koya te. Na bi aha, eza ndenge wana. Donc yo obimi na yo moto ya makasi, mbongo mbongo na ngai moko, napesi yo plus de 30 000 et quelques dollars ya mosala na ngai ya poto, ya pasi, ya pasi. Donc bozoloba mbongo ya bana oyo, ya mbongo ya bana na mbongo eza ya ye, mbongo na ngai ya pasi. Mwasi akei asomba lopango, atia nkombo na ye na bana. La championa, ntango nazonga nayesa, nalobi okokende Kinshasa obe okokende to nakokende te. La championa, na masha bamona nga te, ata bato bakolobaki te papa osalaki mabe, mais divorce na ngai nakotisa, nakotisa divorce na bino. Okende kozela badéclarer divorce esika na kozala. Pourquoi nakovivre na yo te? Oya motema mabe. Soki ozalaki ata otieki même nkombo na nga na kati, je n'en disconviens pas. Nga nde napesi yo mbongo, nga nde napesi yo mbongo. La championa, donc famille elobi, famille efandi, mwasi alobi nini ke eza problème te. Franchement, mama na biso abetaki nango libaku, bandeko na nga babetaki nango libaku, balobaki oyo bakokaki koloba, balobaki oyo bakokaki koloba. Vraiment, nakabwanaki na mwasi na ngai, mama bana na misato. Nalobi d'accord, lokwa yo omoni ke yo nde moto ya mayele, ngai zoba, mbongo na ngai, oke osali makambo oyo osali, tikala na lopango na oyo nyonso okoki kosala nango, tikala nango. Mais Nzambe aza juste, yeba ke na mosika te, pardon, na mokili mosusu te, kaka awa okofuta makambo oyo osali nga. Napesaki yo confiance atake mwasi na ngai, naboyi te, mais okokaki quand même kotia nkombo na ngai. Ozangisi nkombo na ngai na buka lopango na mbongo ya nga, na mbongo ya ngai osombi lopango ya 34 000 dollars. Cela veut dire otikalaki na mbongo ya likolo ya 3 000 dollars. Natuni yango te mpo nayebi kokende kotala baboti. Oza mpe mwana bato, mwasi ya motu, okoki kosala nini, kosalela mbongo wana. Alors yo obimeli nga moto ya makasi, ngai nabimi yuma na mbongo na ngai. La championa, kokanga plus de 30 000 dollars na poto awa eza ntiaka 20, eza lipa na nguba te. Nabi ok, problème te mama, ngai nakei. La championa, nakenda, nakenda, nasala mpe vie na ngai, nakenda nasala vie na ngai, nabala na ngai, na référent vie na ngai, na reprendre vie na ngai esika nakendaki, nabotaki bana mibale. Makambo lobi oyo ezaka makambo ya solo. Ye na bilingalinga anéglige libala poto, akomi mwasi libre. Soki mpe akutanaki na mobali wana ntango akendaki na voyage ya kosomba lopango, ngai na yo toyebi te. La championa, akei sur Kinshasa, akenda kokutana na mobali moko kuna. Makambo ndenge eleka, ngai nayebi te. Ndenge azwa lopango ya kanda ye kozala nango te, akomaki kotambola na buku ya lopango. La championa, mpo na koyebisa yo, Congo eza ya ba Congolais, Congo eza ya ba Kinois, Kinshasa eza ya ba Kinois. Bateka mwasi na ngai buku wana, bateka ye lopango malgré atelemaki asimpozaki na bamikanda eto moto akoki kochange te, moto akoki kosala boye te, nayebi te qu'est-ce qui s'est passé, mais batekela mpe moto apampamba te. Bateki moto aza na barelation nde toloba boye, lopango wana eza wapi? Eza na maboko ya leta. Eza na maboko ya nini? Ya leta oyo asali ke bakokata makambo. Donc ye moko mwasi acomprendre ke te, lokola moto wana soki bandeko ne soki ndenge nini nayebi te, aza motu moko influent, donc makambo ezokende malembe malembe. Ye lokola esi batekelaki ye, azali wana ye aye na nsima nde makambo eza na leta. Jusque là moto aza kokipe ndako eza moto oyo batekelaki ndako. Lopango oyo nabimisa na mbongo na nga, nani atekaki yango? Copain akende kozwa na Kinshasa. Mobali oyebi te makambo outi koleka na live ya pokwa ya lobi yango wana, afongoli motema, alakisi ye mpe ti buka lopango. Azalaki tellement na assurance ke lokwa akende kosala banini kuna ke moto akoki koteka lopango te, moto akoki changer kombo ata par ye moko. Azalaki mpenza sûr. Nzoka abosani ke eza na bato mosusu na Kinshasa balukaka problème. Lopango ya 35 000 $, soki 34 000 $, soki baye kosomba yango après des ozala na même prix te. Soki moto asombi yango, ateki yango ata na 15 000 $, bike te, eza lopango ya problème oyo te. Pesa biso toza na relation yango naye kobeta lisolo. La champion, libala ekufa, mobali azwaki na Kinshasa, esukela bango ndenge esukela wana. Lelo sikoyo akomaki yo te, papa bana alimbisanga kaka, eza famille na ngai nde ekosaki ngai ke te, yo ozosomba lopango, okende otia na nkombo ya mobali. Soki lelo bokabwani, abi yo nde ozangi koyebisa bango vérité. Famille ekoyebisa bongo mpo bayebi te, mais ngai nde nabimisaki mbongo na ngai, napesaki yo. Sikoyo famille okende koyebisa bongo na sens nini? Na sens nini ntango yo oyebi kobimisaki ata un 14 oza mwana moke te, batiaka ata nkombo mobali na nkombo na yo? Lokei kuna ndoki kosalaka te, moto akoteka lopango te soki bato nyonso oyo baza na nkombo ya lopango oyo na buka lopango base mettre d'accord, mais yo otia ata nkombo na ngai te. Nayebi so nalobi, yaka kobongisa conscience na soki mbongo wana otia ata un ka te. Osomba lopango ya 34 000, napesa 37 000, otika na argent de poche. Nabiki oza mwasi nango, oza mwana bato, okenda Kinshasa, c'est normal okosalela mbongo. Sikoyo mabe nini ngai nasalaki? Binaa na problème na yo te, naa na problème na yo te, mais yeba na mokili oyo, oyo nyonso moto asalaka esalaka nini? Efutamaka na se. Eloko na ye kobenga yo mpo na nini? Leki na ye ya mwasi abengi nga parti ya Kinshasa ke o te, ya un tel na ngai kani soki te yaya ndenge aza na aza vraiment gravement malade. Asalaki nini? Apikaki crise ya tension. Mwasi akóma na batension. La championne, akoinvestir na bolingo, akoinvestir na bolingo, akopesa motema, apesi poumon, apesi matoi, apesi bafoi, kuna ekozalaka déception. Mwasi anga akoma moto ya batension, kokita komata, kokita komata, komita kokita komata, aye kosala crise. Nde babenga nga na famille oyo epesaka ye conseil ke te, zwa buka lopangu, tiaka kombo yo na bana. Nde babengi nga mpo bake te, mwasi na aza sérieusement malade, atu kosala crise. Camarade na ye asali nini? Abengi biso. Yango biso tosali nini? Tobengi yo. Nabiki eza problème te, bana baza na kati. Naluki nayeba bana na ngai soki baza wapi. Boyebi kaka mboka poto ndenge ezalaka. Nde naye kokende na kotala mwasi. La championne, mwasi na hôpital, monoko etengama. Amoni nga mbama, bandi kolela, aolinga aloba, maloba ezobima te. Nayesi na bi se calme, ce n'est pas le moment ya kosolola quoi que ce soit. Eloko eza vraiment important ezali santé na yo. Yango naye koloba parce que nalandaki mwana mobali oyo abengaki, ase déchaînaki na chaîne na nini oyo na live. Ozoyoka moto azoyoka pasi. Moi, j'étais pareil. Nakomi kobetela lisolo na ngai na bato bakoki kobetela lisolo te. Bato mosusu babenga ngai yuma. Ndenge nini okopesa mwasi mbongo akende kosomba lopango ntango yo moko ozali? Mais mwasi bozolala, bozolamukana, bokoki kopartager te? Soki ake kosomba, seza ya biso nyonso. Naboyaki te ke atiela kaka ye, mais akokaki mpe kotya kombo na ngai quand même, neti na signeke te, ngai moko nasomba eloko na ngai. Nani propriétaire? Propriétaire mobali, mwasi, bana. Nde buku na lopango neti ya pa na biso ezalaka. Mais mwasi ake osala mayele mabe. Lelo, la championne, lopango wana esukela ye ndenge esuka wana. Yo moko oyebi justice ya kini, justice ya Congo, efoza na mbongo. Tinda 100 $, tinda 200, tinda 400 $ mpona avocat. Sala boye, ezongisa boye. Mwasi na ngai na eta oyo akóma nango sikoyo, aza na makoki wana te. Cela veut dire ke lopango wana ekenda kaka boye. Yango naye koloba nde olobi. Ça sert à rien tosalanaka mabe na mokili oyo. Yanke ya solo nde Nzambe. Ntango yo osala moninga mabe nde papa Richard alobi aa na bana na ye, mais amonaka bana te. Mokili oyo eza ya Nzambe. Bana na ntango bakokola, bakomi na délinquance, bakomi kotia na bango, bakomi kotia bango babeli, bakomi oboma bango, bokoloba nini? Ke leye mosusu, leye mosusu, mais yo obosani leye mosusu acte oyo opozaki 10 ans, 20 ans passé, olelisaki mutu moko boye. Okanisi mokili yango eza kaka ya yo. Nyonso tokosala awa efutamaka na se. Yango mama naye kopesa témoignage na ngai. Bato bayebi nga, bayebi histoire. Bango mpe babenga ngai yuma, babenga ngai yuma, mais ezalaki ka confiance napesaki mwasi na ngai, mais mwasi na azalaki mayele mabe. Bandeko, ntango wana mokili okotama yandi, ntango wana mokili omona oyo ayo makambo. Biso nyonso tu tozozwa kaka baleçon. Mais ndenge nalobaki, papa na nga, oza yuma te. Mwasi bofandi na ye, boboti bana, aza moto mosusu te. Quand même opesaki confiance en tant que mwasi na tant que mama ya bana na oke eloko bokosomba ekozala mpo na intérêt na biso nyonso, mais ye nde azalaki na makanisi mabe. C'est vrai, bafamille na biso des fois bapesaka baconseil ya mabe, mais famille ekopesa conseil ya mabe, mais ntango yo moko oyebi ke mbongo oyo de 0 $ ntina 37 000 $, mobali na ngai nde apesaki ngai, mama, toboyi te. Tia quand même komba mobali na yo, hein? Tia quand même komba mobali na yo na nkombo ya bana, ata nkombo na yo soki ezali problème te. Mais soki oyo olingi mpenza olekela motu ke même nkombo ya ye moko moto abimisi mbongo eza te, ka nkombo ya yo na ya bana ya solo ya mbai, soki ekende kobongisa, obimi na yo moto ya makasi, obimi yanki. Lelo oyo lopango ekei na copain oyo okutanaki na Kinshasa, oyo boyebani kaka na moins de 6 mois. Osali nini? Opesi confiance nyonso ti ayebi na esika okitisaka babiloko. Nayebi te soki likanisi ezalaki nini. Bandeko, témoignage eza epa euti epa ndeko papa alobi ke na mokili oyo yanke ya solo aza Nzambe. Yo moto osalaka mabe, yebake nyonso kofuta ngo na se awa. Mwasi na ngai na mawa, nakokota wana te, mais napesi kaka lisolo na nga mpo betela bato basalaka bato mitema mabe. Aosala nko akanisi ke ye aza yanke, azosala nko akanisi ke ye nde ayebi, ye nde aleki nyonso. Mokili eza ya Nzambe. Totambola malamu, totambola malamu mpona koéviter bakokoso na bomoi na biso. Vraiment nalingi bino ya trop. C'était la vôtre, la championne, la femme à plusieurs casquettes. Tokutani mbala nsima na banumero mosusu, bahistoire mosusu. Communiqué ezali, mibali bazali, basi bazali na continent nyonso. Olingi na Afrique, olingi na Europe, olingi na Asie, olingi na Amérique, partout bazali. Benga la chambre na 0046 76 25 27 270. Numero wana eza mpe na WhatsApp. Soki obenga na appel normal, soki naza libre na koyamba, soki te, tika message na WhatsApp. Ntango nakozwa temps, na korappeler yo. Encore une fois de plus, bon anniversaire na mama na biso Marie Claire, plein de bonnes choses. Vraiment, vie tuki ayokisi nga soni. Nayebisi kana na yo mama yemba, mais tala makambo akoloba kuna, bahappy birthday to oyo. Donc abeti bakaki, tolingi yo mingi, mama ya bana ebele. Mama azokola kitoko, ezobakisa makaka. Babisous, bisous, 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 bisous. Partager, aimer et puis kobosana kos'abonner te. Tokotani mbala nsima. Bye bye, tchuss, bye bye.